Katia mutuka ozana biro musala za peut-être na nzela ozokende musala tika nkolo Yesu Masiya azala elongo na yo. Amen. Est-ce que kobetela Yesu maboko ya bien? Betela Yesu maboko ya bien ndeko. Zambe ya lola mona yo. Kolo Yesu amona yo bien aimé. Amen. Ngonga ya losambo ekoki yebisande kwa lalaki ke babuki bikeko babandi. Soki azalaki quelque part benga ya pene ya radio babuki bikeko babandi déjà. On a kolobake attaque 5 recule parce que tu commis déjà fin de l'année. Fin de l'année, il faut tout travailler encore dur parce que les appels à un moment où l'esprit se concentre, wapi ba sorcier peut se concentrer, pour préparer peut ba sacrifice na bango. Alors nous aussi les babou qui bikeko, bato peut ba contrôler le spirituel. Nous allons attaquer sans recul. Donc c'est pour cela que Mikolo Nyoso et ça na travail moko oyo vraiment. Voici l'homme, pasteur François Mutomo. Voici l'homme, ayebi déjà côté le misa. Si quand sambalo la pambola yebi si kasali pe abakisele ngolu abate la ye toujours na musala zo sala. Zambalo la pe amona yo bien aimé. Pour la fidélité au pesa na babuki bikeko kolo so pambola yo. Amen. Est-ce que ko pesa ngamen a bien tende? Amen. Yene mene bisio mutwalo sambo makambo ezala impossible te liboso na ye. Ata ozo passé temps difficile, je te dis que rien n'est impossible à toi. Rien n'est impossible parce que ozana katia losambo, ozana katia kopesa toujours nzambe confiance. Tikan nzambe ya pasteur François Mutomo voici l'homme assez là yo. A visiter yo. OK bien aimé, soit position ya bien. Soit position ya bien. To côté déjà na katia musala na biso munene. Oyo et bandi juste après campagne na biso ya la fête de Diouf thème nango central thème ya munena minute tozoloba eza sur le renversement des hôtels. Donc tozongeli les hôtels deuxième version deuxième volume. Donc c'est-à-dire Nzambe asala biso grâce pesa biso mutu na Nzambe na nguya rien à discuter. Vraiment Nzambe azo selemingi azo fungole pele tika Nzambe pambole lisusu. OK bien aimé. Nakosenga na nesiko zali o se concentrer na makanisi pa na Nzambe tokende na kopambola Nzambe wana oya zoni mabiso lisu na présence na ye na ba moment oya zoni mabiso lisu to ya grâce wana ya ke tokuta maliboso na ye. Il y a des gens lelo bazo exister lisu te na makambo na Nzambe zana batu misusu o bakufie de grands pasteurs bakufie zana bato baleki na bolamu bakufi. Mais si tu as envie bien aimé, qu'on désespéré te, Nzamba zana bomoy. Oso vivre na yo mon côté, mais oso vivre parce que Nzamba ndimi o vivre. Oso vivre na yo mon côté. Bandeko batobele bakoti na hôpital lelo. Zana batu misusu, balekyo na bolam ndenge na utikoloba. Balekyo na misala ya bien. Balekyo peut-être na sainteté. Non bien aimé, faut to la reconnaissance na bolam Nzambe. Avant to banda musala nyonso, totalisa keke ya solo, yenda ndimi. Ceux qui ont dit que ya solo ke tokutana na pokwa lelo nde tokutani. Ceux qui aboyaki to nga tokutana nga na yote. Nengo zo kate biso na moment o eza na nzela ya radio, eza na nzela ya télévision, eza grâce na Nzambe bandeko na nga, eza la yo papa, eza la yo mama, ndeko mwasi ndeko mobali, ata makambo esimba lelo te. Mais lokola Nzambe pesi yo bomoi, nde o wapi musala munene asali na vie na yo. Tika to pambola ye, to pese na nous merci. Pour la grâce na ye, de pour la bonté na ye, wano zotombo la mongongo na yo, kotalisete okoki, osalelingai, eke na bolamu na yo ana yango na zo peso merci. To sambeli na kombo na Yesu Kristo. Elomela zopambo la kombo la yo na butso lelo. Pwete moyakula sambo zanzamba kwa bongo la kate. Tikase la butso lelo na pambo la yo pweto sabala. Osugira barabaso salo Yesu Kristo. Yango Nzambe na so peso merci. Posiri ko batara biso Yesu. Yakako bandela journée ya lelo komisa biso la butso. L'éternité et sa grâce na yo. Yango Nzambe to so pombola kombola yo. Okumisa bala yo Nzambe bakokiba sangandelo. Weto zo tombola yo.
Jésus, bien-aimé Koumisa Nzambe, Letolaye, mais ça ne grâce na yo yaka sapana ya bele yaka samba kala keke basa la présence na yo la mutsupa ya lelo ba su ya ngote ya le paraternel samba ya lola la sope so merci wakala likola la sana sopa mala yo kubisa mala yo poto sabala on la bala yo bakali ya likolo pelese Samba ya lola soto sopema esana bakasi na bisote besana soki samba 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 fi esata pasa bisoto lingi besana grâce na yo Yesu soki na somo nete mutsupa ngoya koti samba ya lola esana grâce na yo Elohim samba ya bolingo Samba de Tolama, Samba ya bolingo, elomba ya sanjala bala yo, Yesu, sika samba na tombola yo, sika samba na paso ba kombo loku, na sala katina se, Olo Yesu merci, oya batelinga, oya bundelinga, sana nga pese, sata na le Tolama na yo Jésus, besoki nga la sope, besoki la sa toujours rafi. Et ça de grâce na yo samba lol oui samba de la taralise ça la personne comme moi le kubu pas ça samba ne mo yo moyenge bene pas grâce na Yesu ça yo oh Yahweh alors basi to pambola go samba yo o basi to bolo Yesu o matra yo samba lol o matra yo samba bele samba sera to peso merci. Yoka bien-aimé Nzambe apambola yo. Amen. Nebiso ke temo tozana yango ezolobela beaucoup plus na phase spirituelle. Donc c'est-à-dire nous les chrétiens, il faut tozala na contrôle na vie spirituelle. Tozala na contrôle sur le monde spirituel. Bande kwebele ya ba chrétien lelo, bazo ignorer que le monde spirituel existe. Monde spirituel existe. C'est pour cela nous voyons les démons. Alors il faut qu'on y ait ce que les démons font dans la vie à battre. Au moment où il y a un monde physique, à part Otozomona, et Zana Mokilmusu existe, mais Otomona gâté. Oh, on a non, mon bato qui va associer, bazalaka mayel, bazalaka devancer, ponani, pour baye baka kokota na monde spirituel. Dans le monde spirituel, bazo dominer bato baza dans le monde physique. Faut nous les chrétiens toi consacrer le monde spirituel. Parce que la chair ne sert à rien, mais c'est l'esprit qui vivifie. Non, vous dites que l'esprit c'est l'esprit qui donne la vie. Au bout d'un an, mais il y aura comme un molimo. Tango tchaka mutu no na se olota bando tomoko boy. Et yé la kayo. C'est ça le spirituel ya vina yo. Alors ceux qui vont dominer toujours dans les songes, tu iras nulle part. Alors il faut na kata molimo na yo osala fort. Tu kan samba pambola yo. Amen. Yango to solo bela les hôtels et les renversements des hôtels. Dans to somo na les hôtels, to somo na peu présence à l'esprit. Parce que ba hôtel ben dakanin ba esprit. Papa tangela biso nan. Tangela biso 1 Corinthiens 10 à partir du 18e verset ko kitana 20 et l'obini. To tangila kombo na Jésus. Amen. Voyez les Israélites selon la chair. Botala bayuda na nenga bunzoto bo bayuda. Na nenga bunzoto. Parce que par exemple na biso ba chrétien, bayuda vi na bango ne batambola kana nzambe. La Bible nous fait voir que to yekola makamu na nzambe na nzela bayuda. Na nzela bayuda. Tala bayuda na nzela bunzoto na bunzoto papa. Ceux qui mangent les victimes ne sont-ils pas en communion avec l'autel? Ba oyo ba liaka ba nyama to biloko oyo eza ya ba cérémonie. Est-ce que bazali na bomoko te na ba hotel na bitumbelo wana motuna tokei papa. Que dis-je donc? Na solo banini na sima wana. Que la viande sacrifiée aux idoles est quelque chose. Est-ce
que biloko wana o bapesaka na banzambe na bango wana. Est-ce que c'est loko? Ça est loko te? Aucune idole est quelque chose. Oh, banzambe na bango wana eza biloko moko te, bikekwana eza eloko te. Nullement. Eloko te. J'ai dit que ce qu'on sacrifie, eloko basacrifiaka, biloko basacrifiaka, on les sacrifie à des démons. Basacrifiaka nde na bamilimo mabe ba démon. Et non à Dieu. Et non na nzambe. Tant bazosala biloko na bango wana, bazalaki kopesa ngo nzambe te, mais bazalaki kopesa ngo nde na ba démon. Donc pour dire que awa ndeko yazotalisa biso, Paul azo faire voir biso que na bomotobo ba yuda bazaki na ba cérémonie na bango bazaki osala. Bazaki kopesa ba nyama na ba esprit. Kopesa ba nyama na ba idole na bango do ba bikeko. Or ba nyama bazaki kopesa nde zaki eloko te. Cérémonie bazaki kopesa na zaki eloko te. Oh biloko bango bazalaki kosala wana nde yango wana. Nde yango wana bandaki kokotsa bango bomoko na ba démon. Oui, oui. Donc c'est-à-dire bakoko na biso makambo bazalaki kosala wana. Kokamata basoso, kokamata banyama. O tozo pesa ngo bakoko tel, tozo pesa ngo ba esprit tel. Ne yango bandaki kokotisa bango na bomoko na ba démon. De bandaki ko inviter ba esprit bayaka. Batu bakufa bayaka. Donc ba cérémonie na ba ko pesa basoso. Ne bandaki ko kitisa ba démon. No ye ko bima na kata famille ya ba coutume ba cérémonie ba soulever ba bitumbelo. Ya kelelo o ba esprit temi na kata famille. Ba esprit zo contrôler famille. Pour nani ba koko na bino ne ba invitaka ba esprit na koti na kata famille. Siko ba komi ko zo ba sacrifice na ndenge na ba. Ba ni ko kota ba zo zo ba sacrifice. Parce que ba démon ba ni ko vivre na ba sacrifice. Ba sacrifice ba viande ba zaki représenter ba. C'est ça là ba sacrifice ba zaki ko yela ba. Obimi na kata famille ba cérémonie salam. OK liboso ba bitumbelo ba souleva. Nzamba zo ko ebisa Gédéon. Pour na koti sa délivrance na kata famille na bino. Pour na koti sa délivrance na kata Israël. Kenda na nous Gédéon, kenda renverser hôtel oyo wapi. Papa na bino a soulevé qui a présenté abana yo présenté na Baal ba sacrifice. Kenda waka balola hôtel wana o bango ba soulevaki. Ponga nzambe na koti sa délivrance na kata Israël. Donc pour nzamba sala na kata vino ndeko nanga koyate o na église na zolela mabale zate misale zate na kata famille zonga tala bien bakoko na bino bazaki osala ba cérémonie ko pesa ba soso bazaki na ba bitumbelo bazaki osala alo biloko ne benda ba demo na kata famille moyen to ke lelo liboso ezati. Est-ce que vous comprenez bien? Amen. C'est pour cela que le renversement des hôtels. Donc pour tout soit délivrance, il faut ba bitumbelo salanine. Il faut quoi aussi longtemps que bitumbelo zawana bespie bana ko yakaka. Oui oui. Parce que poto benga na bespie il faut ba bitumbelo quoi. Donc pour te dire que prière ya butwa lelo ezali kokwe isabikeko kokwe isabitumbelo oye mema molili to ba demo na kata famille ba demo basala kake awa batu bakena na facilité mais biso mo to ke na facilité zate tozo kuta wana ba difficulté. Boutoile le lot tozo ke ko isan. Est-ce que vous comprenez bien? Amen. Tellement likolo bien aimé ne kwazo sunga biso na loyembo oso yemba makanise pa na nzambe tindika makanise pa na nzambe bien aimé donc comme fin de l'année ces esprits là te réclament ba réclamation famille na bino zakaka ba koko na bino azaki mutu ya science occulte ba tu misu ndenge zabo ba yebi bien que awa papa na biso azaki nganga mama na biso azaki mama binguti tala obimi na famille aboyi. Est-ce que kokende penza facilement liboso? Pona kokende liboso il faut kokende na ko détruire. Oyo koko na bino asalaka wana. Na ndenga ba prière. Ndenga totemi na ba prière bo bande ko sala bien déterminé. Il faut biloko ane kweya. Aussi longtemps ko ité délivrance ezalaka. Oh papa na ngana sambeli 10 ans na makambo na nzambe simité. O sambeli 10 ans. Est-ce que comprendre makambo ezo sala ke cheke za na kata famille? Et cheke za na kata vie na yo. Zamba bisi Gédéon balola hotel ya Baal. O papa na bino, to famille na bino ba kenaki ko tombola. Butwa lelo to so kwa isabitumbelo nyusu. Amen. Zala concentré makanise pa na nzambe. Wana bazo sunga biso na nzembu telema bien, telema. Une fois lo kwa ne kwai mabale ko za ko forcer te. Amen. Isale ko za ko forcer te. Boko kufa lisuno kite.
tozo benga na bango dans ta vie là. Makanise si manzambe basungi biso na loyemu. Osoyema makanise pa na nzambe. Yesu ndewa mokonzi. Yemma bien-aimé. Yemma bisiko sali. So pambola yo bien-aimé. Zala siko concentré siko zali. Zamba pambola yo. Et siko zali so position ya bien. Tozo ke sambela. Tozo sambela sur la délivrance. Délivrance se kota na kata vina yo. Par rapport ya le kanakata famille. Nenga toti kolobela aw. Voyez les Israélites selon la chair. Basalaka ba cérémonie. Ya ko kamata ba viande bazo sacrifier aux idoles.
biloko wana etiaki bango en communion avec les esprits, les démons. Alors ebendaki ba démons ba ko détruire bango. Il fallait siko etumbelo ko eya. Ouais salaki bango ko kamata ba nyama ba tchaka likolo ba sacrifiaka pour ba démons ba kitaka. Tika nzambalo la kita délivrer na kata famille. Na makambo bango ba salaki pour être vie na yo lelo et comme en communion na ba démons. Lelo kangama na mari de nuana, moi qui nezate. Lelo kangama na puissance à pauvreté, un esprit à pauvreté. Okangama na esprit à kindumba. Okangama na esprit à kozanga komata, avancement zate, limitation. Dès que le Dieu du ciel a quitté Kouissa, o eza etumbelo ya molili. O nyonso eza cérémonie ya famille na yo. O nyonso eza ke baba sala pour ete ba vie na bino etekama na ba démon ekota en communion na ba démon. Ne priez tozo sala, to mo la voix na yo quelques minutes, senga délivrance ensemble. Etumbelo nyonso. Ba cérémonie nyonso o basala ki utamela baboti na ngai bakoko na nga famille na ngai ekweya na kata vie na nga to sambeli au nom de Jésus Christ. Seigneur délivrance ensemble bien-aimé. Oui, Yahweh, Jésus. Enseigne délivrance na yo. Enseigne délivrance na yo, papa. Yoka bien-aimé, tangu tozolo bela hôtel peut-être tozo comprendre te hôtel les milliers ou bien ezali endroit oyo wapi bazo kamata ba sacrifice bakenda kobonzela ba esprit nde hôtel ya mwana bandeko tikanzamba lola akangula yo kangula yo webi tangu tolobeli likambu yake la force vient des esprits nde yango wana batu ya kala bamoni te milimo nde yaka na force po sikoyo nazwa force il faut nakende sima ya milimo nde yango wana babandaki koinvite ba esprit siko point ba inviter ba esprit wana il fallait batombola bitumbelo nde présence ya bitumbelo e renforçaka sikoyo ba esprit yango wana tozokende kobelela nzambe akita pona kokueisa nyonso nalobi nzambe akita pona kokueisa babitumbelo nabi insister na kati ya prière eke nzambe akweyisa babitumbelo nyonso oyo wapi na kati ya famille na bino des fois peut-être na famille obimela ti lelo babitumbelo ane kozala des fois peut-être na famille obimela alors tosoki ebelela nzambe ya lola akita bitumbelo ya famille
makambu bakoko basalaki, makambu bandeko na famille basalaki, bakena ikotombola biloko ya malamu te. Yango wana lelo bato azokutama na beshek belela nsambe eke ba puissance nyonso na babitumbelo ya famille na ngai o bato bakendaki kosala eke kondana bavi na biso nyonso esakrifia bavi na biso nzamba lola renverse yango tosambeli au nom de Jésus Christ. Kolo Yesu pambola yo bien-aimé. Tellement bien ici kozali, tellement nangito kende kosala siko prière d'autorité et sa prière ya ke lelo tozaka na direction ka ya ba hôtel. Donc prière à lelo so comprendre ngo bien, tozaka hôtel. Ce qui ezaka na existence moko ya hôtel, hôtel ani sambwe. Hôtel ana so ki ezali na kombo na yo. Donc batiaka ba sacrifice ka bazo tia ba sacrifice ya kendenge za boye tozo pesa vie ya maman Charlotte o tozo pesa vie ya sœur Clémentine o tozo pesa vie ya papa nazo bisayo ke hôtel wana na butwa lelo ezo sam tellement bien tellement en position de force o so kitisa moto na sambe bandeko tangu Eli amonaki ke awa moyena sala lisusu eloko eza te alors arekuraki epai ya nzambe alobi te nazosala etumelo mpo na nzambe alors mpo nasala etumelo mpo na nzambe awa Israel mobimba bazoadore kaka Baal bazoadore kaka Baal il faut sikoyo tobanda na kobebisa etumelo ya Baal oyo wapi Jezabel akendeki kotombola na baprofete ya Baal tokende korenverse nano etumelo alors po to renverser yango il faut totala toyeba nzambe nini aza solo oh nzambe il fallait répondre ezalaki nzambe ayanolaka na moto nzambe akitisaka jugement na ye na nzela ya nini ya moto donc pour te dire que butwa lelo moto na nzambe ezokita likolo ya bahotel na bango wana likolo bahotel na bango hotel na bango ezopela moto tozokende kokitisa moto na nzambe likolo ya bahotel ya famille likolo ba hotel nyonso tu ba koko batikaki wana ata kufa matiki ba esprit lelo bazo réclamer ce que ça na présence eloko ndenge wana na kata famille na bino ezo réclamer bino moto na nzambe ketumba yango. Est-ce que vous comprenez bien? Qui dit ça moto na nzambe bien-aimé, nous savons un Dieu qui répond par le feu. A qui dit ça qui moto na ye na losambo ya Eli pour confusion lo na kata famille. Tozo kita moto na nzambe, moto kota na kata famille, bitumbelo ya bakoko, bitumbelo ya ba parents,
bitumbelo nyonso batombola na kata famille pour condamner nos vies kokotisa ba milimo mabe ouais détruisant famille mobimba moto na nzambe sokita oso beta maboko oso ganga tosameli au nom de Jésus Christ. C'est la prière moto na nzambe kita. Tikansamba pamolo bien-aimé. Bisiko sali, ça l'a concentré bisiko zawana. Tellement bien, moto na nzambe kita. Ekende ti na kata village na bino. Moto na nzambe landela, esika nyonso bazaki osala ba cérémonie wana. Ko invoquer ba démon. Na bisika mabala na bino etikala. Na bisika ba santé na bino etikala. Na bisika wapi ba vie na bino betwa na bino etikala. Alors lelo so bunda kotoyo makamwa si mesate te moto na nzambe kita. C'est pour cela l'autre ba noto osana moka ba noto na fekata osana moko zo sabilanga e buta osaka tsuna moka te pona nini moto na nzambe kende kolandela partout bisika basala ba cérémonie okamata de viande sacrifiée aux idoles ote ba koti sabiso en communion na ba démon na ba esprit en famille. Donc à tout ça tu le kola ba côté na biloko wana ba sala alliance ya kokona na déjà père descendance ya papa tel papa Bernard à côté na biloko kota papa Ilunga à côté na biloko ko bino bana ba ko bota mananzela na ye azaki nganga munene ndoki alo biloko wana oyo ko bimananzela na ye ezo condamner bino bisika ya zalaki ko kene ko sala ba cérémonie na ye ko sala ba sacrifice na ye na ba hôtel. Moto na nzambe kita bien aimé esala na mboka na bino soki na soki na madimba soki na mwene ditu donc kitisa moto na village donc songa na origine moto landela partout bisika bakene ko traiter des alliances avec les démons bisika bakene ko concentrer ba démons ba démons ne le lo bazo détruire bino bozo sambela le est que quelque chose marche na kata vina bim. Pourquoi oza mwasi kitoko liba les ate ponani. Pourquoi ça mayele belé
otie mayele na misala mesimite 45 ans d'âge 50 ans papa azana mwana te azana ndaku te azo vivre sima ya batu. Est-ce que c'est normal ça? C'est qu'il y a des démons derrière ça. On va se contrôler ma situation. Ne koya meki nengo nyonso libale zo yate. Asali ba phone nyonso kamati maquillage abendi boy. Acha ba fara jour. Akamata ba soki ba nyon. Ne biloko nino chaka ne lonywana. Ko tana yo ya motende kona ngai demonda zipiki olongi. Moto na nzambe kita. Elandela n'origine yo. Makambu bakoko basalaki. Baparano basalaki. Bato famille no basalaki. Bisika basalaki yango ko sacrifier beto na bio. Ko sacrifier ba mariage. Ko sacrifier bozui. Ko sacrifier ba vie na bino. Ah moto na nzambe kita. Moto na nzambe sokende kolandela sikoyo. Ba sacrifice nyonso esalema na libotonga na bimela. Moto. Moto na nzambe kita. Moto na nzambe kita. Moto moto zolandela na kombo na Yesu na soke ne kitisa moto na sambe kuna na botaya nyoso yesalema kuna okelo yeso la feu moto na sambe peli moto na sambe peli el solandela sacrifice na so salama na kasi ya famille bisika na so trebisa motale basafia mabala basafia misala lolo moto sambe peli votre assemblée soit là, Israël va sacrifier ma parole, va sacrifier mort à la famille, la bilima ya mai, la bilima ya samba, la chef coutumier, votre assemblée soit là, et ça va sacrifier le village natal, le village d'origine, Israël na uta, na chilengi, na banamanda, kwa na chala, na ba flava, na moga bangala, lolo, votre assemblée qui travaille na vitu, voilà dit ton son ma fée. Moto, Samara Lola, la belle moto Sabakita, Basafia Mbongo famille, Basata richesse en famille, la chef coutume en Moka, la chef coutume en Moka, la bilima doit coucher, la bilima Simeso, la loi Sika, la loi tout maman, notre palade, au nom puissant de Jésus. Nasomi so bien aimé, Kekobima. 2017 même vide te. Amen. Ngina no siko salia. O déclarer na nuko tout atolo na yo kolobete. Na kobiba 2017 même vide te. Na kobiba 2017 même vide te. Tout atolo bien. Kaka nengo lobi wana. 2017 pesi le lobongo te. Jamais. Donc si maya 3 mois oyo bandeko ezebele makasi. Je le reçois. On dit déjà tobani musala makasi. Tobani musala makasi. Le renversement des hôtels. Et ça lui pose déjà quoi ça babitu melwana bespio condamna vina yo pansana. Pourquoi ça yango? Si spirituellement famille na bino bakene ko sala makambo yo tika partir ba prière ya babuki bikeko makambo yo kweya. Amen. Zela no tika la polele. Ba demoni ba kotaki o ya ke yo soki osali likambo okei na ambassade babimi mbala moko pa ya consulaire. Mbala moko ba empêcher situation oza refi na visa pona nini boko kamata bokomi na niveau moko bo fiançailles ngabi me pa na bino ekoma kana mkolo ifala bima ba complication pona nini il y a des esprits là derrière bandeko et ça na eloko moko so bendaka ba esprit eloko wana nde eloko to solo bela ba hotel atike ya mamoto nom de Jésus kaka ndemo ça déterminé je te dis ane ko silaborité amen il faut to sala
la prière, kolobate ba l'électricité, to l'électricité de konanga parce que awa tozolo ba wawa, semaine prochaine toza déjà na 4 à 30 jours. Jour déjà jeûne na prière. Ne yango ko isaka ba demo. Diable alingaka vie wana te. Même so ba ndoki balingaka vie wana te. Vie ya jeûne na pas prière. Ne yango mona ki Yesu a comprenaki alobite na sala na 40 jours, il y a prière, na 40 jours, na 40 nuits, il y a jeûne. Donc nyonso toi na sala ngoponani. Avant yanga ko bandalika muna sala puissant. Nazala puissant. Bande koko bandalika mute sans sambe. Bandalika mute sans jeûne et prière. C'est ça. Yesu ya sala kin sambe, loko l'exemple na biso, alobi avant na banda ministère na ngai, na sala na nous prière. Yo banda kalika ndenge nini? Mbangu malamoko bandi boutique, mbangu malamoko bandi voyage, mbangu malamoko bandi mariage. Est-ce que bandaki na nzambe? Yo wana mbangu likolo mutuka. Le papa le bien loufu aller-retour ce que le lot nazo tout na résultat ezanine. Est-ce que bandaki na nzambe? Il faut qu'on kota ba prière avant toute chose. C'est ça. C'est pour cela qu'on s'akana na prière te. Atika nzamba pa molela ngayo mtu alosambo. Ma bien si ko sali. Nangike mbula okanengo lobiete na kobima même vite te. Kobima ngo peut même vite. Jamais. Soyo kobima ngo na libala te, bima ngo na mutuka. Amen. Je confirme cela. Bima ngo osaye pa na yo fandi na stabilité déjà. Amen. Donc c'est-à-dire ngana kobima ka même vite te. Amen. Bama tabakita okobima même vite te. Amen. Kende ko beta prière, wana siko sana kata ndako. Na kata prière, ozo na donc tango sobeta maboko wana prison bisika bachaki fi na yo esobuka. Prison bisika bakondana ki mariage na yo. Lelo bana no basa toujours malade. Bano botela ki bangoni po ba konyokola yo. Ba ko za dépense mutu pas na yo. Moto ekita bisika bachaki santé ya bana na yo. Bisika bachaki mayele ya bana bana babandi rentrée scolaire. Ya yo tozo mata tozo kita to bite so ba kotanga lisusu ou bien ceux qui ba kofana na banda moto zo kita vieux ça babu ki bike côté. Amen. Kitisa moto na sambe partout bisika bachaki vina bino. Bisika bachaki betwa na bino bien prison wana batika la vie kuna. Amen. Batika la mongo na yote. Alléluia. Batika la esprit na yote. Batika la vie note ba so manyango quelque part bazo trafiquer nango. Ah non? Moto so kita oso beta maboko ba kesi na bango molili ba prison na bango molili bisika ba bomba ka ba via bato moto so kota na nzungwana eso pansango to sameli nazokono kitsa moto na yawe sambe bisika nyoso botele salema moto na sambe par le nom puissant de Jésus nazokono kitsa moto na yawe sambe esika nyoso bakana kotelema isola kambongo na kata famille moto na yebe lokomoko soki famille kondana kambongo mais sambe nanga solo bato je veux que tu prospères à tous égards mais ça la kasua na sambe alors nyoso c'est le contraire moyo samba loba eso tumbama nyoso buka nyoso kene ko buka prison nyoso ya molili prison nyoso akindo king mo famille telemisaki ekangala kabatuzela eso tumbama le fait moto na zambe so kita moto na zambe so ladela obisika nyoso balimita batu dans l'exage songolote na so buka Yesu Masia na kati na Bible et total sanga que Abraham est mouru rassasié de ses jours alors nous sommes kata ving lâche moka muke muke na so tumba botel nyonso oyetele makana famille ekangela kabatu mbongo ekangela kabatu nzela ekangela kabatu misala malonga na so tumba na so pansa moto na zambe solandela moto solandela na mosistanga na bimela nyoso yesalema oya molili
yakakangela kabatultela nasokende kotumba kondra sonyoso okbakana yukotia yakabatele misa marias le sotumba yango le sotumba ma nyoso ba interdisa na katali bota yakamutunga bali normal aso bana te na sobuka lwa wana na kombo na Jésus. Na combo de Jésus-Christ de Nazareth, moto na Nzambe solandela, moto na Nzambe solandela, moto sotumba, bisasto sobolili, oye telema na kati na famille, oye gliaka batu, oye roncha kabafi ya batu, lelo, ndapela soka na kobela ensemble la lola, oye kangola ka, asala banaka invoque moi, je viendrai à ton secours, Yahweh Sambe yakana ngo oyo, ndela lisungi na yo, na so résister comme ce salema, epela moto. Au nom puissant de Jésus. Amen. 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 Ah bon, sacrifice vivant. Amen. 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 Eh. 50 hôtels batomola. Eh. Tona batu. Même si yo ça la rien. Ce que fait ça prière ba mutu bikeko confiance yebake bitumelo nyonso de bolal. Amen. Tangu babenga kabiso ba mutu bikeko peut-être comprendre ngate. Bikeko na moto ba ba idole. Oui oui. Donc tozo kweyisa ba idole na bango. Oui. Makambo abetumbelo ne ya mwana to bakabikeko. Donc biso to sana spécialité na biso nde ko kweyisa bitumelo ya moluta. Mabota ezali ba origine sika turuta. Olinga te origine na yo e pour rattraper yo. Pour la origine rattraper ka mutu. Faut tika yo te origine en famille na yo. Rattraper na lenga babe. Yo siko koma ya babutu bikeko. Donc comment ko sambela na biso il faut to kata musisato lien o ezo konta. Oui oui. O ezo sangisa yo na famille na yo. Amen. O origine na yo e rattraper yo te. Amen. Kangisa yo na famille ya Yesu, famille ya babuki bikeko. O bénéficier na grâce so babuki bikeko bazakana. Amen. C'est ça bien aimé. So na famille na bino elingo baki na famille na bino. So ki yo soit o hérita eloko ya malamu te na kata famille na bino. Mais boya kokutana na biso. Famille mosusu, famille ya bana na Nzambe. Tango yo kutana biso, il faut famille na bino musisa ekatana. Boya kokanga masiko na famille mosusu chrétien, famille ya babuki. Oui, oui. Jamais tu échoues. Jamais tu échoues. Oh yes. Oui. Ah, la quoi échoua que jamais. Jamais ne échoua. Amen.
Amen. Amen. Amen. Oh Jésus. Amen. Bien. Nango qui ne kosa la prière, qui ne kokouisa, on est titobengi ba prophète de Baal. Donc ba prophète de Baal Moussa na bango zakenin. Kokamata ba soso, kokamata ba taba, kokene ko sacrifier, ko matisa et tout melo ya Baal. Donc ko renforcer et tout melo ya Baal. Donc il y a des gens qui font des cérémonies tilelo, il y a ko condamner ba vie ya batu. Koteka ba vie ya batu. Amen. Déjà. Ne te fatigue pas. Zonga côté les ma bien-aimé. Zonga côté les ma. On se quitte sa moto na sambe. Nikamweza ya moto. A moto ne jishma. Moto so kota na kata famille oyo. Na kata famille oyo. So ki na koko na bino sala likambo. Nsamba landela ye. Alandela ye. Partout bisika kosala. Ata moli monesa na séjour de mort. Jishme kote le kuna. Jishma kote le kuna. Asamo. Obi Yesu tonga kufa kitela kiti na séjour de mort. Alandeli Satan alobite. Ba oba zabana na ngatika bango. Donc Yesu akitaka ti partout. Ata bakufa na vie na yo. Bakena nango na cimetière mutu moko akufa nango. Moto na Nzambe so kitele na cimetière na ye jishma ezokota kuna. Donc pour ta vie là, ateza na samai, Yesu akolandela. Apesa ngame na bien. Tellement kitisa moto na bibeta maboko eza prière ya zoganga ozo bouger ozo tamola vina yo wana bandeko eza ya yo faut vivre o eza ya yo zamba sala mutu na ndelo na ye pe mutu na mutu azana étoile na ye tant bible les hôtels sabiso parabole ya batalant donc ngi ko ba te mutu nyonso nzamba pesa ye quelque chose o ya sanga na mokili azate mutu na mutu azana étoile atozana muke ozana yango potika la même vite donc nenge sana mutu akamata même ataya yo ya muke na memango quelque part nzamba samwisa ye o soki tisa moto na Nzambe ndoki nyonso asala mwasi asala mobali asala o soki noko na bino o muntu ya famille muntu abisika olokaka na ye mensa moko na yo na zando o biro moko na yo aluki kaka détruire vie na yo exploiter pour mon yo na ndenga kindoki na étoile moko bien aluki ke sima ki sipo bloquer étoile na bino wana ya sese baka na étoile moto so landela muntu ya bongo o so beta maboko o so moto kitela le feu moto Saba Solanela, Outra Sabi Sala prophète Paul, Yakobana Kosakia Kaba Paul, Kobana Kosakia Kabi Sala, la loi Solala. Notre landelaye, no konyo soyandoki, oyo musala tu, wana ya famille moto na Nzambe solandela ye moto na Nzambe solandela ye Yesu Masihi ezala de mofaka bon ezala l'esprit de l'air ezala l'esprit humain ezala batu basiba kufa nasopela moto na Nzambe moto solandela ezala la séjour de mort ezokende kotumba onyo so akenda azokosa ye so disake akufa na biloko ya famille moto na Nzambe solandela ye moto na Nzambe solandela ye mutu nyonso alingaka te kobonga bato na kata famille mutu nyonso alingaka te kobonga bato na kata famille elaso tumbama elaso panzana le feu moto landela ye moto epanza ye au nom puissant de Jésus oyo nyonso azotelema mpona kokangela kanga nzela oyo nyonso alingaka kanga te le feu moto kita moto solanela butuno soso busalam yango bandaka kobaloko sala na batoli na ngai kobaloko sala bisala na ngai ko sala ko soba lipol la loi so tout mama la loi so pensana la
les lois sont si que le feu des hommes, le feu des hommes, mon tapali, le feu. Le feu, le feu, votre sabbat solanelaye, votre solanelaye, votre solanelaye, les lois sont là, les lois sont là, le feu, le feu, le feu, moto, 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 moto la samé, moto la samé, moto la samé, moto la samé. Sokita, Bisala Saba Talaba, Bisala Sangano, Palaga Fiaga Bolo, Casa Fiaga Bisalam, Casa Fiaga Mbongo, Casa Fiaga Bisalaba, Zakasaba Ferrabotu, Lalamutola Sokufa, Mutola Samla, Mapagala Samba Sopasaye, Alala, au nom puissant de Jésus. Voilà, c'est pas mon bien-aimé. Amen. Asobiso ke kobanga note parce que kumisaka non sambe parce que asala yo grâce yake. On découvre ma prière à modèle nulle part ailleurs. Zambe apamola yo. Ben zamba zolokumu. Oya kutani sabiso na yo. Pondengo zano kokufa boyete na zobisa. Jamais, jamais. Bongote. Jamais. Ato sali na 40 ans. Libale yena nute. Ndeko na zobiso ke okokufa bongote. Jamais. Kokufa bongote. Soki nzamba kokaki opesa biso exemple ya Abraham na kata Bible et comment ma ponani yoka César pamba toute écriture est bien pour nous inspirer pour enseigner ah ya ngwana tangu nzamba zolo bake Abraham wa akomi na 90 ans ceux qui n'ont combien wana Sarah plutôt akomi na 90 ans. Est-ce que Mouto a kobota lisusu? Jamais. A kobota lisusu selon biso vraiment na ndenga bomoto. Jamais. Double ménopause. Selon Nati. Est-ce que moi si pensa non entend? Koko pensa. Amu motamola nanse. Nanse alembela kolemba. Zo mona so bien. Mona mama 60 ans na Kinshasa. Aza koko 60 ans non 70 ans. Mutu kolobate. Mende koyo 90 ans. Tangu basokutana na nzambe. Zamba zo bisabango ke mboko mema disusu mwana. Sko yebisanga ata yo soki ozaka na ba moma wana onga oloba keza solo to alokuta. Solo biso bato. Eza ka pendenge tozo biso bo babuki bike tozo biso ke vina yo kobonga ozomona comme si e bana ndenge nini ngako na zana ndeko na poto te bandeko kotela nzambe limite te. Tika nzambe ye moko ayebi ndenge nini ya ko créer bansela na ye. Yebi ndenge nini Sarah isekisaki awa ngana me malisu mwana koko penza koko Sarah aboti bon bandeko ozalaka kota bien ozalaka na nzamba bien amen ya mwana na biso ke kobanga te nzambo selaki Abraham na Sarah il est le même hier aujourd'hui lelo et éternellement kotikala donc ako changer kate chama changeant yo ko senga ye si tu as la foi okobika ngona kata vina amen pesa ye confiance donc makamu na nzambe za lokola makambo bato maboma bato maboma donc bazotu ndeko likamu nini abandi liboma toni te na bandi liboma te na so kwa ke nzambe na nga il est capable. Il est capable, même dans l'impossibilité, il agit. Et c'est quand il y a zali silika. Na kata désert ya zomona ke maye kobi. Alléluia. Ya zomona ke awa wa muntu akufio akufi ne talali. C'est ça Dieu. Soki oza chrétien, mona musika. Oza la limité te. Atika nsamba pambola yo. Amen. Babuki bikeko, nous avons un Dieu. Nous avons un Dieu. Comme mi bangela tenengo sana ndekona ata muntu atelemi liboso na yo azola kiso mituka mapango nini kobanga yete nazo bisoke kolenga te muntu abangisa moninga te na mokili oyo eza na mokokolo mokili il peut décider ici muntu ana temi liboso na akiti yo mateli ye amen. Potifar akokaki otuta tolo olobete Joseph na kosukisa yo Joseph oza esclave et puis aux étrangers dans le cas d'Égypte. Mais ils ne savaient pas que Joseph Oyo azanelo kwa nzambe na kati na ye. Asima ya mwa tango sima mikolo Joseph akomaki mokonzi Potifar. Oh Yesu. Atika nsambo sala nzambe na yo. Amen. Samba voici l'homme sala nzambe na yo. Alléluia. Amen. Ata bakato ba trompe bakata yo matrice. Je te dis koko me masuze. Oh Jésus. Ceux qui opesen amen à kilo, opesen amen à kilo.
Amen. ta vie na kata. Oh yes. Abetela na Yesu maboko die. Zamba lola matisa yo. Zamba lola tombola yo. 2017 le 31 décembre, tu ne manqueras pas un témoignage. Amen. Pensi déjà. En tout cas, comme du pouvoir. Oui. Amen. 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 Zamba Pambola, frère, bienvenue Bokele. Tozo ya mapende comme Soussou. Oui, allô. Bonsoir, maman Komonani. Tolani malani te Komonani, maman. Esther Nani. Ok, olobini maman. Ok, tozongeli na likambo kombo mama, likambo kombo moni yango tozo tuna kombo bien. Mukenge shai revoir kombo na yo mama. Soki ozongi na baluba mukenge shai ngolo bani. Bomoni se passe. Revoir kombo mama na ngai, Nzamba sunga yo mobuki bikeko. Toti kolobela les hôtels de nom. Hôtel il faut qu'on revoir yango. Allô. Allô, bonsoir. Bonsoir. Frère Peggy, na commune à Ngali. De quoi Kei? Tokei, na 4e appel. Allô? 082 249 0001. Allô? Oui, allô, bonjour, prière, Babouki Bikeko. Bonjour, Kombo Nani Obengeli Bisop. Kombo Nangai, frère Yannick Panko, na Dungi Bino, depuis commune ya Monga Fula, na Zolanda Bino na prière, to sali Bino na prière, Tishikoyo. Babouki Bikeko, textuellement, ndenge prière, il est dit textuellement.
ozali makanisi manzambe donc ozokende kozala concentré tozosambela pe mpona bandeko babengi liste ya journée donc c'est-à-dire eza na bandeko pe babengaki durant toute la journée toza déjà na liste awa tozotanga bakombo na bango rapidement bongo toleka na soutien ya prière tozokesambela mpona mama patience botoka na bumbu famille mama Marie Feza na Gombe papa Kiwa Nestor na Croix-Rouge couple papa Chibola Yannick et maman Grâce maman Patricia Katuma na Mbinza frère Dani Makoi na Bandal maman Monique Ilunga na Kingabwa maman Belande di Vayika na Makala maman Ikias Rosiane na Brazzaville frère Nzuziki Fengi maman Olivia Mbuyu na Ipen couple fils Kadima et Deborah frère Raphaël Kimbuta maman Mete Mbombo na Barumbu maman Charlotte Machi na Limete Poutou Nadine na Matete Maria Lola na Bandal maman Sandra Mbouyi na Lemba maman Laetitia Kasoki na Kimbwala Gisèle Sitamu Kuba na Monga Fula maman Tina na Bon Marché maman Mami Tina na Bon Marché pe mwana na ye Yves Mulumba Clémence Mondo na Brazzaville Adam Gondo na Bandal Charlie Matumona Vanessa Bavalele na Brazzaville Silasi Todi na Tantine na Maroc Gisèle Abongi Joël Mbouyi na Plateau des Professeurs Godelive Kongolo na Ngirngiri Tabita Chabenda na Limete maman Patricia Talombo na Rigini Pasi Kazadi na Bandal Grâce Kapinga na Ipen Grâce Kankolongo Falon Ngoy na Ngaliema Céline Tilanda Mimi Milolo na Limete Jeti Mayuyu Geti Makengo Mama Thérèse Mboya na Afrique du Sud tozo sambela pona bandeko yo bien aimé kolala te totika na sujet mibale ya suka pona totira prière na biso butu ya lelo vraiment nzamba pambola yo kolala te toza na kati ya prière tozo soutenir na bandeko na losambo parce que toza un groupe d'intercession quand même ndemo za nozaka membre ya babuki bikeko na intercession pe na mwana sambela ka pe pona bandeko nzamba kozanga te ko pambola tozo sambela pona listo zamba visiter bandeko abikisa bayi bazobela bayi bakangami na baminyololo ya satana prière tozo sala wa ekitela bango milliers nyonso bakutani eke nzambe ya lola accordé bango délivrance to sambeli au nom de Jésus Christ Kolo Yesu Masi éternel Dieu na sokende kobondela pona bandeko oyo Seigneur Dieu Yahweh Sambe na lola tika eto moni sana vya bandeko oyo na sosenga lisungi na yo Sambe tali sama na bango bandeko na bongo Sambe na lola Yahweh Bible sona bananga que vous inquiétez de rien mais à tout nous sommes fait connaître vos besoins à Dieu Yahweh Sambe ba ye pa na yo pona koluka yo ete Sambe moni sana ba fina bango Yahweh Sambe lokola oyo yo telemela ki bango lokole bata lokola sana ki ba loi ya famille bandeko tierni bango ba Yahweh Sambe na lola kosenga na yo sambo yo telemaka sambo yo sunga éternel Dieu le manifeste papa na lola na via moko na moko Seigneur Dieu apporter délivrance na via moko na moko Yesu telema manifeste toi éternel Dieu na via bandeko frère la barrière la bataille de Dieu famille la Sambe na lola tokango na moko na moko Seigneur, Seigneur, passa misala, bebasola besoya bana kola Yesu pesa double kolo, Yahweh Sambe na kao de déclare papa na ziko, pesa confiance, asidi na gati na ye, Yahweh Sambe na vile kambo na tena ye, kita samba lola, Yahweh Sambe ko, bituma ya famille, bituma molili, bituma tele, isika sosal, isika sandi, bango ba exception. Basta la exception abavoke na bango na kombo na Yesu Kristo. Tozo sambela pona Rebecca Kabonzo, tozo sambela pe pona mama Abigail Kambaji na Espagne, Sœur Silasi Tony Tantine na Maroc, famille maman Francine Kasongo, frère Hervé Lucine na Tunisie, maman Aurélie Ngita, Sœur Grace Nyota na Londres, maman Rosette Tiloma na France, maman Patience Akamba, maman Nandi Mujinga na Londres,
frère Rigen Munzimba na Allemagne, famille maman Hélène Tumba na États-Unis, sœur Claudine Pungu, maman Rose Bakisa na Canada, famille papa Germain Kalala na Londres, maman Elodie Musumadi, famille maman Mimi Botunga, sœur Olga Musoso, maman Chantal Bawele, maman Coco Eluku, famille maman Vicky Kalenda, maman Cécile Kamwanya, Lili Kabedi na Barumbu, couple papa Pierre Koumansi, sœur Salima Koumanjo, maman Doudou Tela, papa André Ngito na Yolo, maman Patricia Bonga, maman sœur Mado Tchala, maman Alphonsine Katulundi, couple Nicole Yala et José Dikizeko, maman Rosette Tilomba, maman Claire Moukadi, maman Patricia Bonga na Suisse, tantine maman Orilingi Taisito Tikotangaye, sœur Ortifolo na États-Unis, sœur Vika Janine na Suisse. Tozo samela pona bandeko et que Nzambe aki otapeli kamba bandeko quel que soit même à ta distance bisika bakutami prier tozo sala oy déclencher miracle dans Nzambe bisika basa. Amen. Et que bisika basa so baza ina difficulté ya kozoba document Zamba pasola barrière wana we sala kike bango baso kende ka baso ngisi bango ba kende ka ba échouer. Zambe na lola sala même ata bisika baza à l'étranger ata mutu azana mabele nini lokola azana nzambe ya babuki bikeko akonza partout bisika kokuta makamune fongwa to sameli au nom de Jésus Yesu Masia ya we sambe na bibele na tiki bande ko na maboko na yo Seigneur yo ko la bango tambe na pour sauver ozala kantamba loboko mula éternel Dieu yango tambe na ngana sokende ko senga na yo ko tele manafia bande ko oyo Seigneur Dieu se manifester puissamment Yahweh tambe na lola tele mesika na moko sokita mantambe na nga Yesu mi mone satisfia ko le tambe na nga ya grâce na lola na baroka na bango oyo tozela ki bango makasi lobi tambe na lola tika to pesa bango lola papa basabira basamba lola lola barrière lola basaba na ngai le monde nyoso ezalaka Seigneur Dieu tout puissant no nyoso sala Yahweh Nzamba pamola o bien-aimé siko telema bien likolo to beteli Yesu maboko bien to tikali na desije to clôturer Nzamba mona yo mobuki bikeko olo so sala no na kati ndaku na yo ezala tana musala Nzamba pamola yo tozo kende ko sambela bandeko pona bana classe bazongi classe tozo sambela pona ba Nzambe asunga ke bana classe nyonso o nyonso ya babuki bikeko atako nyata na kolo yo ke kolo ekolo ya sala ba cérémonie ya tomola ba hotel ya kokabaka bana classe Nzambe na biso a confondre misala même mata mwana classe oyo ya mobuki bikeko akeno kuta na professeur ya misala mabe so ya kutani na professeur ya misala mabe esprit ya mwana oyo e dominer professeur amen ata collègue na yaza associé ayena mikate na yena bude na ye ya misala mabe akamati aliesi mwana ya babuki bikeko budin oyo lipa oyo ezala sans effet na kombo na Yesu donc tozo soutenir bana classe nyonso ya babuki bikeko onyoso bazongi na ba classe ezala awa na Afrique ezala libana mboka ezala na Brazzaville ezala partout bisika nyonso bana classe nyonso ya babuki bikeko bakutami bazala sous protection na Yahweh Nzambe année scolaire oyo rentrée académique oyo Nzambe asala ke bisika nyonso bakoza même ata na classe basala toujours ka distinction bazala ka batwa liboso bazala ka bana mayele o ba nyonso basambela na biso bazala ka bana mayele donc c'est ça tozo soutenir ba on a prière Nzambe na biso accompagner bango na ba étude na bango kotanga na bango kobanda dobi jusqu'à la fin to sambeli na kombo Nzambe na lola papa na ye kotika bana classe nyonso na maboko na yo Seigneur Dieu Yahweh Nzambe telema osunga bana classe nyonso on va songi classe l'éternel on te le va Jésus on va te le bango on te le va Yesu on te le Zamba Yahweh bisaka bakotanga na rentrée scolaire Jésus va distinguer pesa bango mayele
Samba Lola osala bango Jésus. babanda ndeke tokokende na suka nzambe na Tikate bisika bango soka bakosala Yesu. Samba Lola protégé par Dieu. Samba Lola bango Samba Lola osala kabila. Samba Lola bakosala Yesu. Tudokazo bango se. Kolila babisa bango se. O protégé bango panye bango. Bana samba kalembele pabuki bike. Oloba yeba Yesu. Okolora trasila Samba Lola. Itaza pour Yesu Jésus. Baresi. Samba Lola. Pasa bango na domaine nyonso na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Amen. Kolo Yesu apambola yo bien aimé. Amen. Tia maboko na mutu na yo tozokende kosala prière. Eke Nzambe apambola yo. Nzambe afongola vie na yo. Pona oyo etangami droit na yo toza nango tellement jaloux. Mutu moko tako bimisa yo akomi su esclave. Ndengo sawa na Nzambe apesa yo oya yo eza ya yo. Amen. Ikape osepela na yango. Zamba tombola yo. Zamba peso libala bien. Amen. Zamba peso musala bien. Amen. Zamba peso voyage ane o. Amen. Zamba zongisa santé ya bien bana na yo. Amen. Zamba zongisa musala mobali no. Azongisa mabota mwasi na yo. Zamba lola peso valeur na kata famille. Amen. Zamba lola atombola yo pesa yo elonga pesa na pasteur François Mutombo Vasilom. Olo Yesu amatisa yo partout ici kozona na biso. Ozo sala prière biso pe tozo soutenir yo bisi kozali sala bien concentré. Tosameli au nom de Jésus. Olo Yesu Masia Yahweh Sambe na bibele toye pa ina yo. Éternel Dieu Jésus. Kolo Yesu Masia tole batosu ngaboko na moko. Yahweh Sambe yo komi pese pa ina yo. Kolo tele mosunga moko na moko. Wazala kina présence na yo pese Yahweh kiyo. Yesu manifeste toi que différence il y a que des ouvertures etanisa na bavina ba éternel Dieu kolo Yesu kanisa la babiso il y a que moko éternel Dieu etanisa na bavina kolo Yesu santé na ye Yesu na yo salaka kolo ye progresser na kombo na Yesu Kristo bénédiction yo sambe na ngai Yesu na kotambola na bango Bible solo ba que l'éternel Dieu te gardera de tout mal Yahweh sambe tika te protéger biso tomba dans ta présence éternel Dieu ofambola biso banzela kolo Yesu Masia esengo na yo telema na via moko na moko Yahweh sambe telema na via bana na yo nyonso oba sambe la kina biso Yahweh sambe kokena bango ya kesengo na talisama na bavina bango na nyonso bazo sala prospérité talisama na kombo na Yesu Kristo pana kosilisa tosokende kosambela bandeko tolingi Nzambe ayeba kobatela notre fondateur le pasteur François Mutombo Vasilom tolingi Nzambe abundela ye bandeko soki Nzambe asa pona mutu même ata armée mobimba basangane ata armée wana bakeko yokana na armée ya bamboka mususu ba attaquer mutu tel bakokoka na bango te pour Samba sana na bango. Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Personne. Tolingi Nzambe abate la pasteur François Mutombo Vasilom. Amen. Na musala na yasalaka. Bande kon Nzambe salaka. Mais pour Nzambe sala, a utilisaka toujours canal. A utilisaka toujours moto. Oui. Même à na kata fina Yohana. Pour opambola, pour kota na ba circuit minene. Et que ça la part canal ya mutumoko bo. Na relation ya mutumoko bo. Oui. Pasteur François Mutombo Vasilom a sa bénédiction pour nous. Amen. Surtout ça. Nzambe abatela ye. Amen. Musala na ye na ministère na ye et kende liboso. Oya kotia lokolo na ye. Akuta la Nzambe. Atazanane. Akuta la Nzambe. Yesu. Nemo salakana. Oya kotia lokolo na parcours na yo. Akuta la Nzambe babuki bikeko déjà. Déjà. Sala. Zambé Nabiso alongisa pasteur François Mutombo Vasilom qui est notre pasteur, notre papa, Nabitumba Nyoso, et qui a toujours la force, Yakokoba Musala na bien. Parce que ceux qui ont la force, ils sont tous dans la force. Oui. Ceux qui ont la ils sont tous abénis. Oui. Tout ça, mais pour le pasteur, tout ça, l'éternel de grâce, plus place sur le baquet.
Frappera la berger, vous sera dispensé. Regardez la berger, le pasteur François Moutombo, voici l'homme. Oyo benga la busala la osamba la bokolo Yesu. Sikata samba pesa ya biso, samba pesa ya fiso, samba pesa ya ite, apesa ya bayele, samba teleba, logo samba mura pesa François Moutombo. Logo samba Moutombo telebi, kata kama kaso telebi la filaye. Apala sala beso Yesu basia. Ola samba Moutombo no so sabe. Wako teleba la kasi la filaye. Be flash no so kote la gauche à droite. Moutou no so kote la belaye. Quel qu'il soit, à Koutalo, Sambalola, Chiche Yesu, Pays Oyo, Tobuto, le pasteur François, là il est puissant, c'est pour le bien-aimé. Amen. Yesu, Maboko, Kelelo, Bilomena Losambo, Tikan Samba Pambola yo. Kinshasa, Brazzaville, Samba Pambola bino. États-Unis, Canada, Europe, Asie, Océanie, Zamba Pambola bino Afrique Mobimba. Nebisio Simalo Sambo Kobangela no lisio loko moko te. Ata mutu atelemi abundisa yo akoko kana ye te. Ye akokuta na kana Nzambe na nzela na ye. Zamba ko tia contre mur. Tangu prophète Balaam atelema ki ona kei pona kolakela bana Israël mabe. Nzamba bimela ke na nzela pe mpunda ya Balama baneko tindika ye abandi ko kwense ye nazo bisayo misala kaka ya tata oyo wabundisaka yo wana yango wana kande ko kwense ye. Alléluia. Melina ya tomola kya kata yo wana ne yango ko kata ye moko. Amen. Noko banga na yo te tozana Nzambe ya bien. Amen. Abeta tololoba ke nazana Nzambe ya bien. Zamba Pambola bino bisika nyonso bolandi biso atoza na besoin to sunga yo na prière yeba ke biso to lembaka te benga biso pesa biso kombo na yo bien une machine de prière orienter yo parce que babuki bikeko spécialité za losambo jeûne et prière et ça une machine la machine ne se fatigue pas jamais mais biso ke to lembite ce qui osongi sima biso to koya ko tindika yo okende ti okokota na lipamboli na atole mbaki na biso ke biso tokotindika yo kota na be atolingi te tokolingiso na nko ata na famille na bino esimbaka te tokosimbisa Zamba Pambola bien-aimé mutu lelo tosukeli awa vraiment tosambelaki bien parce que tozali une équipe ya makasi awa Zamba Pambola bango amen avant de présenter bango yoka communiquer na biso eza ya munene ke toza na thème na biso munene wezolobela les renversements des hôtels ezopesama na pasteur François Moutombo. Voici l'homme na bakilti na biso ya pokwa nyonso oyo eza na ACK Kalemelembe de 16h30 jusqu'à 20h. Neti lelo déjà botoza mardi yaka pasteur azoyamba sans condition. Ayambaka soki il faut ça condition ezate. Pasteur Nabiso, pasteur François Moutombo, voici l'homme, c'est un homme humble, un homme vraiment très humble, vraiment simple aussi. Ceux qui ont la difficulté à comprendre, yaka, yebisa biso papa Ribin, naza na difficulté à comprendre pasteur François. Abo même au direct, na kutanisio na voici l'homme na biye. Pour batika bilobela. Zamba Pambola yo mutoko ya lelo eza mukolo ya réception. Et pas il y a pasteur François Moutombo. Voici l'homme ayambaka lelo mardi na jeudi à partir il y a 12h30 pour un enregistrement babandi na enregistrement na secrétariat et puis na 14h30 pasteur abandi réception ou bien oye tokutani na yo to faciliter yo tâche ya okutana na pasteur ne communiquer yango wana lelo pe tozara na service ya prophétie consultation prophétique ce qu'on appelle na besoin ya kokota prophétie yakamona biso bureau ya babuki bikeko ezali ouvert en face ya église ACK okomona bakoma likolo JBB babuki bikeko bureau eza ouvert de 12h30 ti 15h juste de lundi à vendredi soko za na besoin ya koposer likambo na yo yaka bureau eza ouvert papa Riben azawana chargé na coordination ya babuki bikeko wana tout ce qui ne siko ko présenter
bilombe na losambo otozaki na bango na butu ya lelo équipe makasi ya lelo otosambelaki na bango nazomona frère Jangoma nzamba pambola yo Amen. nazomona frère Natabaswa nzamba pambola yo Amen, frère amen. Patrick Kamba nzamba pambola yo papa Lao nzamba pambola yo sœur Katibi Doya nzamba pambola yo sœur Nadine Lusamba nzamba pambola yo papa Daniel Balabu nzamba pambola yo papa Israël Kiomba nzamba pambola yo sala nuela muka nazo pambola pe pasteur François Mutombo Vasilon Vraiment, le martyr du moment, commandant du temple. toko lemba te ko pambola ya weme nazo pambola kuna pe na technique ndeko azalaki na technique kuna nzamba pambola yo pe yo mutolandaki biso nzamba pambola yo Amen. basali na nzambe nyonso tu nzamba pambola bino Amen. ok tosukeli awa bandeko ngonga ezali ngonga au microphone olandaki humble serviteur Nabino, le coordonnateur de Babouki Bikeko, Papa Riben Kasonga, L'homme du pouvoir. L'homme du pouvoir. Zamba Pamola Yosokin Zamba. Ciao. Katia Mutuka, Ozana Biwa Musala, za peut-être Nanzela, Ozokende Musala, Tika Kolo Yosumasia, Azala Elongo na yo. Amen. Est-ce que Kobete la Yesu Maboko ya bien?